You know my boss? It public mwanga, vrai leader. Gatti boy? Ouais, public mwanga babi PMTV. Hein? Babi to bête bango masati. Babi chaîne au mon côté. Hein? Ba ressentir. Tikete mitema na bino mitumbo la mate. Bondi melaka public mwanga boyo kape. Botala pe PMTV na mboko yo Congo bibwa kele zandenge. MTV chaîne abali de mulili ekoti ya yaka na lumière. Public munganga ye le fondateur. Botika kokanga bozaba mater. Usala kitoko landa lokolo. Leti lokolo yango ba. Ouais, chers amis, voulez-vous vous informer? Vous avez besoin de la culture générale. Contactez chaîne YouTube PMTV quoi. Chez Public Munganga. Oza Mobimba. Sérieux de Wenge BCBG for the best of the all. Check, c'est pas pareil. Botika tu ne poses bien. Boss na dengue na ye, asa boss na dengue na ye, boss na dengue na ye, asa boss na dengue na ye, boss na dengue na ye, asa boss na dengue na ye, boss na dengue na ye, asa boss na dengue na ye. Nabimaka na tongo, on a fini tous les traces ba Congo. D'ailleurs, nazali mwana mongo, tana se poto bina dasa pongo. Boss public mwana Congo, na mayele nzamba pesa ye na bongo. PMTV chena solo, na bakalite ba name bana poto. Musala nde eloba, koleka na maloba na ebele. Na yambi ndeko na biso ya résistant, toujours kolobela sur makambo ya Congo. Entre nga na ye ba ndeko mbote. Mbote public munganga. Na sepeli ko ya mayo. Tomona ni lisusu quoi. Ya, eza fier pour ngai tolobela oyo etali mboka. Ok. Bon, toujours solo la makambo etali mboka na biso. Toso na kosenga nano oyo ba ko présenter na devant caméra. Bandeko ba ebioté, c'est la première fois ba mona yo. Ko se présenter ba pe soki ozana ni quoi. Ya, bon, nga komona nga Georges Sita, mutabatu nyonso bandeko ba master partout ba ebi kombo ba ebi déjà. Bon, toutefois, moni mboka eza ya biso tout. Toko vandaka ate tozalaka sima ya télévision. Pona kolobelaka mambo etali mboka na biso. Bon, lelo lokola journaliste na biso monene ya Montréal public abengi nga poto sola lisolo yango. Yango na ye na nga na disposition na ba question eza nango ya yo nga na ba réponse. Ok, merci. Nasir Boti Kolanda, mwana mboka auti ko présenter kombo na ye. Tozi ensuite Hollandie. Bon, tout ça besoin de solo là sur makambo ça et les pays na biso. Biso nyoso ba congolais. Tout mito ba citation pays na biso pourquoi ils ont changé toujours. Tout ça quand même citation. Tant que to yambi mwana mboka, tout ça na besoin de développer pas pesa biso ya y opinion na. Bon, ndeko Georges, question na le bossing na tourna que soki que et ça la kondenge ni cause la congolais. OK. Bon, nga vraiment franchement cause la congolais na regretta ngote. Na regretta ngote parce que na Congo toza na Lumumba na biso. Na Congo tozala na Papa Wemba na biso. Na Congo tozala na Lombo Makiadi na biso. Et puis Lumumba wana jour akufaka bitumbe bundama awa. Na parlement même ya Washington. Nga ba place belé na tamboli même na Congo ba mususu ba négliger Lumumba mais et ça là nga fier ya la congolais. Et puis ba pays mususu na mukile belé toyebi même masolo na ngote. Mais biso quand même ba congolais tozu chance na bato on nzamba pesi biso ba teka Congo neti ba Papa Wemba, neti ba Lutumba, neti ba Lumumba, neti ba grand ba leke belé yango ngai et ça là nga elenge ya congolais. Na sorti wana ya mibale ezaki na monde entier tozana ba mboka oyo ezana ba makita ya makasi mais bino mo webi na monde entier Congo pesaka nde ni na oyo tali ba biloko nzamba pesa biso comme cadeau et puis espoir ezalaka ke loko wana no match silité éléphant wala la mokomso hotel maraka. C'est ça. Ok. On a pas la réponse na yo Andito Georges. Nansi bandeko balandi partout toujours solo là. Donc toujours solo, toujours ko bakaka. Donc ba question eza biso, ba réponse eza ndeko tozana ya. Bon,
eloko ezotungisanga mingi na nga na besoin koyeba ngo nayebi te soki ndeko Georges akoki koéclaircir nga yango eza penda bandaka na lukaka penda tant akokutana na moto éclaircir nga yango ndenge nayeba idée principale ya bakombata affaire je crois que oyebi affaire combattant ouais idée principale ya bakombata ezalaka nini bon en temps normal ngai vraiment na ndenge na nga eza na bato mosusu bafinga bakombata mais namonaka moto abimisaka ide wana ke bakombata babima nayeba ndenge na kobetele maboko te kua kokala bato bando bafinga bacongolais bapesa bango bakombo ba BMW whatever donc bato mo bakibaka basanga banini mais nano esalama te na afrique bato mo bazwi conscience moko boye bavandisi makambo moko boye baosala mpe bamouvement moko boye mpe ezwi mpe bambula mpe tisko eza et puis esukaka wana te affecta même bapays mosusu babrazzaville mpe balandage bagabonais malembe na baparis kuna mpe bakemise babima bamouvement ezosalama ya bajeune africain donc mais oyo congolais asala mabe ezaka mpo congolais abomaka te azalaka moto baréplique te yango makambo yango esala neti eumela mais so congolais alaka motu moko mpe ke aosala baaction na ye na makambo mosusu nde ezalaka epa babikolo mosusu mais ntan mosusu mpe te ya mwa niveau mosusu mais ngai mpo na ngai namonaka ide wana eza mabe te malgré bato mosusu bakoma kofinga yango bakoma koloba namona yango eza mabe te mais il faut yeba ke na Congo toza na 3 sortes ya masolo wana nde ebetama ya bacongolais bamosusu baa na bango bacongolais baza na bango basympathisant bato balingaka mboka ebonga ya mibale eza na bacombattant oyo bazalaka neti na baeurope bave na biso babokechu banani ya misato bakomanda eso ya misato eza barésistant eza neti baodombo babilo mwa moko wana mais estce na temps normal eloko nga na koloba congolais oyo aza conscient na minute oyo akotikala kaka na niveau ya congolais conscient te congolais oyo aza combattant akotikala kaka na niveau ya combattant te congolais nyonso na temps normal na mino il faut akomanika résistant po toyebi ke moto abanda kolobela makambo ya résistance kala na Europe kuna papa na biso Ngwanda bon tellement ye avivaka na epoka Mobutu bato mosusu bandimaka ye mosusu bandimaka te bango mpe na kondana bato baboyaka ye te po eza kaka neti na miniti oyo nde tosola boye motu neti Mende abongwani aye neti na Europe so régime na bango supposons etombe Mende aye na Europe akomi na opposition akomi sikoyo kopesa bato oyo bazorenie sikoyo kuna bamateya bato mosusu bamonaka yo Mende yo moto osala bamangambo okomoteya biso bato mosusu bazwaka Ngwanda na temps wana mais sikoyo kaka Ngwanda ngo bazwaka na temps wana bato mosusu mpe na miniti oyo basalaka nde nini ntango bakimi Mobutu Kabila benda bato ebele mpe bakenda na bango na mangeoire mais ve wana quand même mpona kofuta bacongolais azwa temps na ye ya kopesaka barévélation et puis ve wana asala eloko moko boye acréa idée wana sikoyo eza neti solution oyo ekolongola Kongo na bamakambo nango ezalaka nango mais banda papa Tshisekedi alaka vivant banda bamakambo nango babundisaka idée wana so ozomona je ya Congo ezowumela parce que bato babundisaka idée oyo eza ke bacongolais tout il faut barejoindre de résistance so bacongolais barejoindre de résistance congolais nyonso fa rejoindre de résistance so congolais nyonso arejoindre de résistance wana solution mona ye na Congo makambo nyonso wana esili nakoki kosexplike moke omoni journaliste na Congo akoki koexistaka susu te moto abaki nga naza journaliste au milieu du village non soki moto aza conseil yebi mpasi o Congo wana ngo kozala journaliste te obetaka bamasolo au milieu du village non comprendre na minute oyo so nalobeli côté journaliste tokolobela mpe ata côté musicien na Congo akozalaki o nga nanga musicien naza soki naza révolutionnaire te soko ndeni tete akozala te ozo comprendre masolo wana bato babeta yango oyo bayebi te niveau nini yango masolo ya Congo ezali na niveau nini mpe mboka ekomi quoi comprendre donc na temps normal congolais tout il faut rejoindre de résistance. Merci boti kolanda ndeko Georges dans le bic congolais nyonso fa rejoindre résistance quoi dans sens nini ke ndenge tuna so question mosusu elingai ndenge nayeba au juste idée principale ya bacombattant idée principale au juste elite ya combat oyo ebandi lite ya combat eza par rapport ya quoi tozobunda na banani
tozobunda na biso ba congolais mais tozobunda contre nani? Bon, normalement, les Congolais, en tout cas, ils n'ont pas si trop de Congo, et tout ça, les Congolais, pour éviter le sabotage et ça, on a mais les Canadiens, est des salaires, maman, biso, na miki, na koko. Donc, les une nation, moi, si les gens encore, si on passe, et puis ça conscience, c'est pas bandeko en Europe. Moi, je ne pas en Europe, pour les années, ils ont simba social. Mboka comprendre eza bazana to baka bana occident bana occident te ka bana diaspora ata bazana Angola bazana Brazza aza na Gabon bana diaspora ndi basimba social mboka parce que lo bat baye barate batu o bazaka na Congo wana o baliaka mbongo peuple baliaka ka mbongo peuple wana te baliaka nde biso batu za na libanda na ko pesa exemple si par exemple mutu mo boye aza agent payeur ya batu tamso aza tana 100 personnes à futa. Comprendre? Dans 100 personnes, on a foutu à payer si par exemple $300 000 pour payer les gens. So, il y a 270 000 à tirer dans la poche. À foutu, tout le temps, $30 000 à prendre. Si vous avez il faut passer à besoin social, il y a des maladies, des classes, si vous êtes malade, vous êtes obligé de soin. Tant que vous avez soin, vous avez un bon exaté. Or, on a des foutu qui est ezali mais muto futa bango kangiango comprendre nda kangiango yesko il faut ça nzoto na ye abenga bandeko ne na poto bandeko ne na poto tamsu za $50 batindeli $1000 mais $1000 ne wana ezali ba futa kango déjà ezas ko na compte na poche muto aboyi ko futa ngo so muto wana kangi mbongo wana akangi muto wana kini mbongo te po muto kini o salaka ezas ko neti ngai na libanda ko to na futeli salaire na ye donc bato baliaka mbongo na kini wana baliaka nde biso bato fa na libanda. Et puis, social mboka ngonde ezala wana soki ezaki na libanda boye ba congolais tu basiliki babito ba metinda na biso te mais tamsu ba congolais tu bala na musu ba kufana et on a senga respect ezala pas bato ba vivre à libanda parce que ba onde ba simbi charge comprendre et puis là musu na ko bakisa bandeko ba bunda na Paris na Belgique par-ci par-là. Bato bazaka tamsu na kini aebite ke bato bazo bunda pona biso et puis on va songa biso au moins tamsu bazo opportunité ya ofinga ba combattant même ata bato musu bazaza awa o ba ebi na bango te ba na conscience ma Congo te ofinga ba combattant o ba bokechu wana wa mona bokechu tala mutoko sote bato net ba bokechu premier wana ba bato mo bazaka na souci na mawa ya Congo donc on sent en lui l'amour du Congo comprendre et puis on nzamba souini ke mboka wana ke échanger peut-être babokechu wana ba bat moko ba kopesa bango ba ministère makasi parce que eza problème te ke yatanga nini asala nini po président moko awa na mboka ya Amérique latine awa zaka soki nani atanga ko tunchiki te mais akoma président comprendre ba otala nani amour wana c'est eza biloko mibale différent po na mboka na so ba président ya ba illettré ba zo na ba pouvoir mais parce que bango mabeza ke po bazana bazui pouvoir te pour les gens bazui pouvoir pour na ba poche na bango comprendre. Mais batunio soko en général babundaka pona Congo basaka ba mouvement pona Congo bamsu na ba hiver banini en tout cas maximum de respect idée na bango pasi na bango ezaki makambo eleka na mboka na biso et salama nulle part et puis ba makambo basala ça et créera pe ba et sala pe ba action nango parce que ni tete bango mais tam so si ba balkaniser na ba mboka na bandaka donc il faut beau respecter bango. Okay. Na répondre à la question na yo. OK. Selon idée aussi bon, au répondre quand ngombe au komi pena na eloko onga na sengi yote. Mais tout ça vous comprendre ngai. Donc ngana senga kina yeba liti ya combat eza na base ya nini. OK. Donc au souci na eloko na yeba yango na liti ya combat eza na base ya nini. Pour tout monique ko combattant babima baboya makambo belé ba politicien baboya musique ebeta na poto baboya makambo belé sko lit wana eza par rapport ya quoi au combattant boya babiloko wana nyonso et ça mate ndeko public wana ya la première volet ya réponse ndengo limboli yango na opesa ko deuxième volet ya réponse omoni pourquoi ba congolais ba obunda biso déjà nde toza wana na Congo toyebaka te soki problème tomema na mokili ezalaka nini ozo comprendre na bandono na source omoni Congo na biso avant ba Belge baya na Congo mboka na biso
tant que d'ailleurs royaume Congo nyonso yalaki nango c'est bon mamto yalaki bien et puis na bango moko ba mindele tant baka kopanza royaume Congo administration bakuta na Congo ba monaka bato ba déjà na niveau évolution mususu elekela même bango vous comprenez sikoyo Congo to comprendre te soki eza pona ba richesse tozala nango na mboka kaka emema biso ba problème wana ou quoi Congolais na mboka na ye na sepela na été banda ba pesa biso Congo na to sepela te tozui passe à liboso na roi belge abomi plus de 10 millions de Congolais so bofuye na ba document bomona et sili wana siko tango makambo wana sili omoni bato babunda pona osenga indépendance malgré mutazaka moto makasi na bango ya kala koleka toyebi ezalaka Lumumba mais avant Lumumba azwa makasi wana mutalaka un peu makasi mingi alaka président Kasavubu bon Lumumba akokoma makasi ntango bakendaki na Accra po président Kasavubu ya bandaki koluka lipanda Lumumba yazali koluka na ye kaka neti kaka ke bazala na niveau moko na mindele baliaka na barestaurant moko banini nde injustice maintenant ba kena Accra ba la musie comprendre ba bise mende nini yo senga ba biloko wana eza biloko pamba wana ya mboka na yo fu benga na bato wana ya pays na yo fu ba kende ya omoni Lumumba tanga zonga ba force wana ki indépendance immédiate comprendre pour ça na biso siko za ki mboka wana batika makambo na bango ba mesana ko nyokola congolais ba bomi trop talaka neti mundele wana papa wana ayaka abomi ba congolais ba 10 millions na yebite so ezalaka ya autre comme 10 millions ou bien ezalaka pour ba chiffre on attend ngo elekelanga ba guerre mondiale et ça mais comment même na ba niveau wana te mais ba congolais ba kufa ba niveau wana pe lekala ngo vous comprenez sikoyo série wana bazwa conscience ezalaka ba Lumumba telemakati bango nyonso basali table ronde d'indépendance ba pesi bango indépendance Congo na temps wana bato bakatanga oyo nani Chombe boule na bango eleka ke ya sola Lumumba bon biso na to wana biso bande côté donc to bande côté to kangani ka pona mambo lipando si to zi lipando ngo bino botika na bino abote biso ka katanga na biso marché sili na Lumumba bisa ya bi mundi ndezana katanga waza na Kenya za sunde monte na katanga watikali na katanga mulubo waza na Kenya watikali nde monte na mulubo kuma mutabandi banini si to komi mutu moko foto sangana siko ve wana malgré ba musu ba comprendre info mais ye aza na rolo ba papa moko boye yende mutasala ki Congo ekoma eloko moko comprendre Congo wana siko tango ekomi déjà siko eloko moko ba corrompre Mobutu nande ba boma Lumumba wana mais Mobutu ye mo pe il file Lumumbiste pour tout le monde ba démarche na ndenge pe a télémisa malgré et puis na refond la parenthèse moko peut-être ba musu ba yeba raté ngai pona ngai na yebaka lelo yo soto comme na deuxième niveau de souffrance à Congo. Oyebi na boyebi selo mo peut-être ekamu sabato. Oyebi souffrance à Congo oyo source nango te pana. Pas pour nga na mona la souffrance à Congo source nango te pas Bobila Dawa. C'est vrai? Ouais. Oh. C'est la première fois que loko donc bande wala bolimbisanga ngapena c'est la première fois que loko oko limbola biso source nango te pas Bobila Dawa. Na ko expliquer moni Congo avant 1980. Mobutu azaka Lumumbiste. Mobutu alaka moni ba jaka ba président ba zaka penda za na 20 ans tout à tout le pona pays na ye. Ya bo mona ba bitumba ba allié foreman ba nini Mobutu alaka penda ko luka ko tout à tout le pona Zaïre. Et puis avant wana ba vivaka avant wana ba yebike comment Mobutu azaka penda papa pona Congo. Vous comprenez? OK. Tango maman c'est ça Koufi. Akomi na mosi wana mususu Bobila Dawa. Bobila Dawa wana sko o moni ba avant tant maman c'est ça alaka Mobutu il travaille avec tout le monde. Babikolo alors qui peut yango po moni biso tout ba congolais ti ba ko panza biso te po akangisa Congo. Mutu abandundo ke travailler na Kasai mutu ba ko travailler boy sentir na ye zalaki batutu ozo comprendre parce que tango azu Bobila Dawa eli esko eloko mo boy il faut aza entourer kaka na bangala comprendre bangala wana sikoyo ba yeko komisa Mobutu n'esprit que il faut se protéger ka pouvoir na ye Mobutu ko mingi ko telela ka pouvoir na ye l'état montel ka pouvoir na ye abosani ke ya alaka ozo mema biso na idéologie ya unité siko ya ko motaka bangala ba protéger ba ko mo bangise ke neska ba tumusu ba osali fo nzoka Bobila Dawa saka on intérêt ke ya ba ndeko na ye ba zozo ba place
Vous comprenez? Banda mukolo Mobutu acceptera idée à Bobila Dawana yango Mobutu komaka fou. Parce que fou ya Mobutu akomaka dictateur a nyoko biso dara idée à moi sine wana. Probabi derrière un grand homme, il y a une grande dame. Ndemo to mona Obama, moi sina ya sala ende Obama tikala na histoire à makasi na monde parce que zo moi ça bien. Mais Mobutu Bobila Dawa mutambria jeune. Vous comprenez? Bobila Dawa ko j'ai Mobutu ambria wana yango to sibironti lelo. Po tangu muzaye na ba Rwandais ba bengani ba mobutiste yana ba ndao nyokola ba congolais ta ba mobutiste yana ba kei ba Rwandais bazui suka les mêmes ba mobutiste bango bazongi nde bango nde wana basangana na oyo baza basangana na ti ba nyokola congolais lelo siko yango moninga quand même na moi ndambo côté na lembisela yango nda moi muke parce que ba ndeko nenyo so ba mobutiste ba nyokola biso ba continuer musuko yiba na Kabila mais Ngwanda a joué position ya opesa ba Congolais quand même ba révélation makambo apesa kawana yango na biso muta apé malheur na biso Congo sur ça mais non que ba Ngwanda za collabo wana ba masapo ba oui ni tozo ka ba lobi ke mais ba pouvoir on nani ba pouvoir on eloko ni ka collabo ngana ko vanda pete na lobela Ngwanda po omoni eloko ebo makongo ba fanatique ba batu ngana ko za fanatique Ngwanda ti ngana ande fanatique idéologie vous comprenez po yo bando kumisa président boye mutu o kumisa na bulni bakumisa ka l'homme qui a vécu. Tu repères ces exemples de Kwame Nkrumah de l'homme qui ont vécu. On peut ces exemples à Lumumba. Au kumisa ba Gandhi sont de l'homme qui ont vécu. Parce que ba o bazaza na basali ne loroni pour ngana vanda nga benda George Justin bando kumisa. Bon. Voilà tu as une question à répondre. Ouais, mais na une question c'est pour ba question ça yo ba réponse ça ya ngai mais toutefois. OK. Ba tu ba au moins les Congolais a comment na soif ya kumisa n'importe où. Donc ba makambo comment ça na Congo sko net biso na minute ko to comprendre raté mais Congolais ça la on a sentiment exactement sous ces abuzangi mutu sous par le capar naé pour se retrouver. Par où se retrouver ou bien par abattu nyos. Mais Congolais comment dans le capar naé. Oui. Pour j'ai continué à mbilinga c'est ça mais attends normal to moni bino ba résistant ba combattant bozalaki bosenga kike so dali litina bino bien bosenga que Kabila dégage. Oui, Kabila déjà dégage. Aujourd'hui il y a biso président mon mboka Fati mais comment litina bino au lieu ici la tanki tout dans mon mboka to vanda to solo là to bani to kamamboka mais toujours comprendre que l'élite continue toujours kaka au jusque ba combattre ba résistant toujours luka nini pour faire comprendre que le toujours luka nini question na ko na kato te batesi batuna ngo ba combattant ba za par-ci par là ngai ko na temps normal nga congolais malgré tant na idéologie ya résistance mais na congolais comprendre na romi benga jamais combattant pour congolais ne sont conscients ou azarane combattant oui pour mboka na biso bakanga en otage so za conscient il faut la combattant c'est ça et après to za mboka mo bakanga en otage comprendre yango na congolais faut le de la Congo mais na temps normal question au tuninga na batebele si ba répondre ngo mais omoni mon frère ngai pinza pona ngai so na alaka neti ndeko na biso ba pesi pouvoir Félix na ko sala ka ki soit na mibomi côté naza comprendre na mibomi côté naza ou bien na signer kana ça eloko mo boye po et sauver pour na ngai pour Félix déjà ndenga za na j'ai abeti ya kanisi a sauver batu moko boye pour bakumisa ye pour banda au moins eloko lobiana na ko fungula mo parenthèse mo. OK. En tout cas bandeko penza bolimbisa nga. OK, toujours là. Nga rigueur te wana eza eloko monga na sabino eza selon ba recherche na ba révélation msuto. Ezala pena libre pena rolo. Omoni Félix batu komba konla so ba yabike batu balingaki. Ba ko ba yeka tanga beta jeune na caméra wana eza na clair. Comprendre? Nde ba ke négocier ba bilo na ba négocier malgré ba kosa ba tse ba mascara moko wana ke yo na Genève ezaka bondoki non ezala bondoki ezala bosolo congolais aleka na posa ba leader wana 7 bakabona ti vous comprenez parce que ti ba discours Félix et moi nda beta ke oya ko kabona bosala e boye na batu ba congolais surtout bana kin bana bango su bazo bati ata bozui bo corrompre bango na ndeni mais ba yebi qui est dans les vrais qui est dans les faux vous comprenez yango ba ki biso ne sotondo linga Félix comprendre tant on a ça ba bilo on avant ba Genève avant biso sotondo linga mais tant on sopi bul nde ba inele na kin ne pe na poto nyoso ba ina na bango ye parce que batu oyo siko fallait ba ina e Congo mobimba
parce que eloko ya salaka wana eza bende eloko moko boye mpo na ngai wana bifo amiboma na ye po atiki histoire mabe na kati ya mboka quoi fallait kuta miboma na ye ou bien a changer stratégie moko boye malgré bango bakosaka ke ake kuna neti kamikaze po changer ba données wana kutoya masolo bandoto baba comprendre sikoyo Félix eloko oyo asala wana ntango asali je wana babaye koyina ye ntango akomi asali baje na bango na pardon nakosepela oclaircir bato bie baolanda je nini oyo asala bato mosusu bayeba te je oyo asala je nini asala bakongole bayebi na bango Félix ndenge aza wana ye tokaka ye gagné na élection oui bavotaki ye donc c'est ça masolo nyonso tozongela ngo ati omoni même bino bajournaliste bakongolais oui bakestion mosusu botunaka bakongolais bosa neti bozomilongolaki baa bakongolais te comprendre président moko te na monde na histoire ya mokili bande salama bavote mpenza bapesi ye mpenza bapesi ye mpenza peuple apesi ye mpenza nini peuple apesi ye voir na ye apesi ye pouvoir na ye président ngo asalaka makambo neti po abimisa gouvernement neti asala babilo baparlement neti sikoyo bakoma asala kokosa biso neti kaka ke eza faute ya bapeuple bavotaki Félix mais baki vote bato Kabila badepute bani kaka na Congo oyo ezali ke soki batangi nkombo ya Shader ata mwa moke komolela kaka na Congo oyo ezali ke soki balakisi ke moto oyo elongi ya Kabila moto akomona neti liwa aboka bakongole yango so bake epesa bato oyo ya Kabila wana ya FCC ata babuzo bango bapesa bango bavoi comprendre match ebetama wana moto nyonso aza comprendre na ye ke Félix a négocié pouvoir na ba Rwandais pour ba Rwandais siko masolo na bango zalaka ke banda musée banda okanga musée bakor bakunda batore babimi awa bakor babosco tanganda bakor na bango siko yo ezalaka problème nango ya la ke Rwanda akangama biso tellement pour trouver moins faiblesse mon autant Mobutu alaka kwa sa mambo parce que autant Mobutu akei a trouble moi azwa moi a reconnaître moi faiblesse mon bosko yo akoma sko ko sala ka effort azoka partir mabele na biso wana bango babenga yango Jérusalem na bango comprendre yango sko eloko na parenthèse on ngaki na fungula wana eza bien pour idango zongi bato bakotisi complication na kati na biso na mboka na biso na minito eza ba Rwandais nako baluba bateni nga rigueur te mais nako benga complication parce que quoi tant Félix asa yelo wana fallait ba jeter biso so to za liluba moko bango bazui ba supporter ye et bi maneti ke Félix ba congolais msupe bazanga bango baluba te pe monda ba sima na ye mais majorité za baluba mais ce que baluba na ba congolais to ndolia na bango to bunda na bango bitumba moko mais bango ce que ba laxi ke te tant bino bondo bundela Congo mais bango banda bundela tribu ba bundela loko moko siko défaut eza nini défaut eza ke ba Rwandais bazoboma biso po ba mibenga ba peuple juif siko baluba pe bazoboma ba congolais po ba mibenga ba peuple juif comprendre siko omani problème eza wana tozaneti na bitumba to bunda na ba juif pasola masolo ozo comprendre ba juif eza ba Rwandais ba juif eza ba luba bazowelela ba ki juif siko soko oza na peuple moko ba mibenga ba juif c'est que bino bazo bino banani babiloko salité on yata ozo comprendre sikoyo bango sikoyo omoni ntan biso tondo vana na bapale tant okola baparent bazoyebisa soka bino ba congolais oyo ezepa na bino bobatela mboka alobi ya mboka mais sikoyo bamasa na biso baluba tondo okola na bango kote baproblème eza nde yango wana sikoyo bamasa na biso baluba tondo okola na bango na bapale bapapa na bango na bamona na bango bando abeta yango masolo nini po biso bando abeta soka masolo ba congolais mais sikoyo bango nzoka na bachambre na bamasolo to manesa yoza muluba faut bango zaka juif yoza muluba faut ba siko ba oto omona okola déjà ida bon na mutuna omona ka ndeni so oza juif relaxini po ba juif nde baza na babunda na ba palestinien po na nini dans so bango ba juif biso siko totka ba palestinien c'est ba bando bundisa na bango ka biso ozo comprendre Rwandais kuna yebike aza Rwandais kuna yebike aza juif ozo comprendre azo ya ko bundisa congolais po to mabele na biso na ba Bukavu kuna po eza ya bango ba juif c'est vrai muluba pe yebike aza juif akoma bundisa so bandeko na ye siko po nini ozo comprendre donc poto donc bango nde ba juif nde ba luka so problème ba mibenga ba juif ozo comprendre juif so na so na haïtien moko boye ye pas zo bisanga ba biso to ba juif parce qu'on a compris ba peuple noir on miso belé
bato na bato bakoma olelaka bango mpe bajuif siko ezalaka nini bobolela siko so boza bajuif elakisi nini siko so boza bajuif donc omoni problème ezala na yango wana rwandais ntango avandaka na rwanda kuna dernièrement policier moko ya monique bakendaka bamission moko wana jour wana toalaka na salon masolo moko bango banda babeta ezalaka parenthèse omoni basoda wana oyo bakendaka bazala kokengela église moko ya barwandais comprendre parce que bamoni na église wana na rwanda kuna bapeuple batie mabonza esili babenga bango so batia susu cotisation moko mosusu sikoyo barwandais wana bazalaka basoda na bazalaka mibale moko ya mundele moko ya mutu mwindu bazala kokengela église wana mpo mwa désordre ezalaka sikoyo mundele atuni rwandais wana botie bitumba botie mabonza deux fois po ani habité oyo wana totie eza mpona église mais oyo mosusu totie eza bacotisation moko totiaka yango chaque dimanche mpo tosala baeffort moko tosangisa fo moko mpona kokende botola nini terre promise na biso terre promise na bino terre promise na bino yango ezalaka o terre promise na biso ezalaka kuna na RDC na este ya mboka na biso ozo comprendre donc bango bakotela yango mboko mpo bakende botola yango siko mutu oyo ndefisa mundele wana azali na komasta ne mo collègue ne wana azalaka aza mpe bacasque bleu wana aza mpe congolais siko rwandais na siko congolais azoka mamona mais mwa bibimisa te kaza congolais taka biso akende ye nango ayoki esala ye pasi fort na motema ye nde moto akobetela biso lisolo wana na Montréal comprendre ozo comprendre donc bango babundaka mpo bakende botela terre promise na bango siko bandeko na biso baluba mpe bazoluka terre promise na bango sikoyo ya bango ezalaka place nini seke ifo babimisa biso batikala na mboka yango moni bino ata bolobi na makambo ya faci ata boyini ata bango baotala bino te bango baotalaka bango bazwi pouvoir donc bajuif bazwi bokonzi ozo comprendre sikoyo ezo sikoyo komema biso na mbriema bakomisi sikoyo makambo ya kongo so très difficile po biso na bango toyebi ke toza bamaster tokolaka ngako nde eza na ngako nakola na kaka na baluba wana na comprendre réponse na mpona kobenda temps bandeko balandi partout po bozwi chance ya kolanda émission na biso nasi bozoyoka ndenge invité na biso azo kopesa biso makambo mosusu toyebi te donc lelo naye kodécouvrir ke donc barwandais bazala na terre promise na bango mais terre promise yango ezalaka wapi donc ezalaka na kati ya Congo donc okamwa place wana nde ke peuple congolais mpe fo afongola misu na ye bon ndenge ezalaka kaka toujours napesi kopesa mwa bambote na ngai avant tocontinue na invité na biso napesi mbote na ngai na tous les familles munganga napesi mbote na ngai na bandeko nyonso oyo ngai nayebi papa Edo Ponze mama Giselle Munganga Consolette donc napesi bato nyonso oyo ngai nayebi napesi bango mbote bon tokontinue émission na biso na invité na biso donc nde nalobi kaka donc baquestion eza ya ngai baréponse eza ya ye bon omoni ke na minute oyo ke disi peuple congolais mpona yo tant que mwana mboka tant que congolais nayebi ke so bafungoli makila na odo ezasike eza congolais ya makila ezali mpona tosauve mboka na biso Congo ide nini oyo okoki komelela peuple congo tokosala nini tokoki tocomprendre na mboka na biso déjà ke barwandais déjà bakoti on esprit ke donc comme si ke baza na terre promise na bango na kati ya Congo ndenge yo lobi siko tant que yo congolais mpona mito ke mwana mboka azwi déjà pouvoir to bapesi déjà pouvoir donc c'est donc que aza déjà voté peuple voté qui est aza déjà président élu tant que congolais na minute oyo mpona nini te ke na oto question moko ezala bien mpona aider biso bien mpona nini te tokoki kosangana mwana mboka azwaki pouvoir ata ndenge tozolobake bapesaki ye kopesa pourquoi pas tosanganaki biso nyonso baopposant nyonso wana toyei kotia mwana mboka poa à partir ya force wana ekaki aider mpe ta mosusu ke se sorti na libulu oyo adindaki tant ke ere tosundoli ye na kati ya libulu wana ozomona te ke ole to avance mais tozongi so nsima mpona yo na place wana okoki kolimbola biso mpona yo eza ndenge omoni danger eza ke déjà nano na Congo na Afrique baprésident bazalaka te bazalaka neti bagouverneur ya mindele comprendre parce que biso toza sikoyo na président moko aza na compte à rendre avec trois bato po tant toalei na Kabila azali na compte à rendre kaka na Rwanda na Occident
comprendre. Est-ce que le président est jusqu'à comme na compte à rendre avec Misat, Rwanda, Kabila na Occident. Comprendre. Donc il y a des zawana à quoi que soit pendant ma casse et monter pour nous décider pour nous. Il faut appeler ça Kabila rapport, il faut appeler ça Kagame rapport, il faut appeler ça sur l'Occident côté au rapport. Donc à quoi ça marambuna mutu na yemoka à 100%. À part ça, à tel les sous ba caméra et au bazar pembene on a battu les neti démon contrôle. À part ça, à l'autre les sous ba mbongo ba tapis rouge. Donc nandimita rosa na conscience mo boye ya ko calculer pour na malamu ya changer à Congo. Siko bino nde bo beta li solon que moi na mboka za déjà wana to sa nini moi na mboka ndinga za wana azana aza soka za mutea malamu yende mutaroso yende mutaroso fe penza Congo yesu ko so fe Congo na nde nini batu oyo nde beta masolo aye moi na mboka botea maboko te moi na mboka ndinga za wana ayebiki azana difficulté ya dilo ya sali wana siko yesiko yo soit andima baboma ye pona dilo wana assigné bango publiquement azwa courage wana amona na penza kete na pesi bino mukongo so bosala ngo bosala omoni papa na ye asala erreur motan wala na pouvoir net ngai personnellement na mona bitumba ya papa Etienne malgré azarane pe na mo ba mbrema ko tsa sous na mama bitumba na mais en tout cas biso ba congolais net ngai na zara reconnaissant pour mutu alongola so fusa ya robanga mobutu zara papa Tshisekedi na sorti nini biso to la attendre to vandi boy so to beta lisolo mobutu ba sirete baza partout non moi tika attends là les autres qui ofingi mobutu obanga ba okanga yo comprendre mais tant papa Tshisekedi ya rawana apesa batu courage ya ko affronter mobutu yango netikala donc nga pona na mona habitumane zaka valable tant mobutu azala siko de mabeza nini siko yesiko peta mso anda obundela bitumana bango ba juif biso to kanta obundela Congo po tango Tshisekedi alaka vivant ma idée nyonso banda apesa banda boya banda ngaba za sala idée naye vous comprenez attends ba sa mama ba dialogue boy na boy ba pesa idée boy te ye idée nyonso ya ndali ngaka ya yende gagner po nini peut-être bango selon idée na bango banda mona ki bango ne ba juif faut ba dominer vous comprenez ba ngana yako mona be maman clair ndele lo bango on combattait pas les mêmes combats et ils combattaient pour liberté na bango ya terre promise na bango ba juif comprendre faut totalement yeah donc ils en a marqué wana quoi sikoyo combat za rande mo parce que papa Tshisekedi combat ne zara valable moi mukie tant Mobutu azalaka sikoyo tant Mobutu akei to comme na tant ba Rwandais ba bakangi pe en otage azoye bisabiso non violence notoye pa na bino ya libino penda neti liyanzi kocho na nzoto otimola ngona bondeli liyanzi pardon bimono na lisona musapi na ngai mais alingaki te ke peuple na akufa nini est-ce que ça un peuple mo Afrique ou akufi ko leka congolais et puis moi sikoyo oboyaki ko so courage yango na ngina zonga place wana Félix fa so courage pour attacher courage te ba boma na bango yi parce que papa Tshisekedi d'abord ko so courage ba doze la mot d'ordre ba doze la nini aboy ko so courage à comment on est travailleur à boxe donc babindel va comment utiliser net quelque chose pour nous calmer les peuples mais souka ba fouti ni la mort est-ce que biloko on côté bango ba toya na sima OK donc c'est de continuer pour to là bon tout zo ba biloko c'est nécessaire nda tuna question mo ya souka na marambo nyonso on a landi ninga na conclure donc base ko beba ya mboka ezaka maboka ba politicien donc si on a une question moko ba politicien baza coupable ya makambo tout pourquoi biso na lit na biso ya tant que ba combattant ba résultat to kotisi yango na ba musicien na moni na tout makuto beti solo na moti que musicien za coupable le komoko boye musicien sali boye non na moni yango te na débat na biso mais ba musicien lelo ba vivre capé et dans le roi copie na bango quoi ba vivre à na poto yango eliboko la kabana bango na minute oyo. Vous évitez que combien de familles peut autant de sous que bah côté chômage peut continuer à travers na ma solo où on est beaucoup plus moi bête musique na kacha poto. Bon on va vraiment prendre les musiciens na le bango tam sur na trois volets mais na osala moins large. Premièrement na roso la non boy. Musiciens nyo soza congolais. Comprendre? Na aussi na ya nga pe kuna.
mais na robanda na musicien soit congolais. Comprendre? Musicien nyonso za congolais, journaliste nyonso za congolais et puis leader d'opinion nyonso a congolais. Ba congolais siko ya ba musicien ya Congo bazaka ndemo na Papa Tshisekedi. Comprendre? Verana ole asolola pona haute voix pona Congo abanda boya suka babomi ndeka na to epsa. Ba musicien ya Congo défendre ngo zande nini. Fa baza à côté à peuple. Vous comprenez? Pour musicien ndenge za na biso tout aux ans activité belé tout ça là toujours na ngo ba mbongo sima ya ba musicien. Tout le monde a ébiqué na mboka so ko na mito actualité même ezaka nango société. Pour te dire vrai. Pour actualité ba même actualité na évolution ba eza ba musicien wana. To musique ebetama mutateka la forme oteka mutakata asuki azoteka mutateka elamba oteka muta musique tout. Vous comprenez? Et puis tala, on m'a dit opera na state awa. Opera aza muta mbongo ebele ya journaliste na nginda quand si opera nginda point. Car émission na ça vendre comme tonga ba musicien. Vous comprenez? Aujourd'hui ba Wendy ba mission c'est ça la marawana ba tonga na wanga ba musicien. Ba musicien de ça l'actualité mbo. Comprendre? Parce que biso ko na Congo banda kombe pexage wana actualité za raté. Yango moni batu mususu vraiment autant na wana biloko ba bimisa sima ba chroniqueur ba chroniqueuse pour actualité zaté. Donc comment penda biso na soif wana actualité zonga ezaka na ngote. Parce wana biso tozaka na ngote. Pour neti dernièrement na moni ba papa mo ba mikolo ba otala ba film ba saka ba chronique awa ba salela bango groupe ba sentela bango ba mbongo ngaso so na otala wana na okaka pasi nga ba papa oyo baza na soif ya ko supporter le romo na Congo. Mais ba osala ngo te pour actualité za société ba comment supporter ba chroniqueuse na otanga ba kombo na bango te baza pe na ba succès na bango au moins ba seli groupe auto sombelo loko boye comprendre parce que jusqu'au mutu zalaka oza mutu kozota mutu o baza mwa mobali asangseli chroniqueuse mbongo po basombele soki nini et donc au moins ba na posa basunga Congo mais eloko ça les até ba comme que pesa donc ba doit se perdre na ko ba na posa doit se perdre musique wana ezaka nde ba musu na ba ba be ça va mers mais actualité ya musique et ça kaka monde mais ba condamner ba musicien pourquoi ba musicien Congo surtout Mama Chalamona na Weranson bato nga beta c'était moi makasi ba moi tellement souci mbongo ya pouvoir ekota bango trop ba connecter ba masana bango misusu ba jibe ba nani va même ba fait beaucoup ba kotaka jengo ba tebele ba lela ba mbongo wana et puis ba misusu ba kosa ba mbongo misusu ba zoate allez ba komisi bango neti monoko wakanga ole ba zo courage ba belela makambo caché au bateli congolais ba ko belela siko moboto alaka lion mais batango ba comment ko belela parce que comme ça ngai na tango oyo ba musicien ba ko zo courage musuté ba nda zo tamso ata ba sera mobutu vous comprenez donc ba musicien problème nango ezaki maladie Congo za nango en Afrique pays moko tezana au moins en Afrique voilà na maladie na biso ko za tamso moko ndé ba occidentaux ba nyoko na biso mais ce que Congo za na ba maladie mibale ya ba occidentaux ba kangisi ko biso so en otage na ba rwandais. Vous comprenez? On va coloniser. Vous comprenez? Si vous coloniser biso quoi. Na minute so bozana ba musicien o baza conscient. Fallait baza ngambu moko na ba na peuple. Comprendre? Parce que bon ba ça net ba sundola peuple na ye to par exemple moi mon pousse net ywe ranson. Ara populaire. Donc la population na wana ba ta pouvoir ba zwa kaye pour accalmer la bango peuple. Parce que yosko na population na pour profiter nango o sangana na peuple pona mama peuple okomisko kolela peuple na dozolia na peuple orelia suna pouvoir. Vous comprenez? Si quoi net ba Alpha Blondy wana ba mise belé msu ya ba PM so Afrique ba okila Congo mawa na passe o biso tozara nango asali à l'accepter que non soki ba eleki faut dire quelque chose pour Congo mais ba mission na biso msu ba là signé na bi ba sera mobutu ba ka même koloba parce que ba ko lobate. Vous comprenez? Yango ce qu'on a ba na kin na ba awa ba ko mona ba tintin côté ba mena ba mabe yango wana sikoyo ndenge ba mo ba mission ba tuna ramé ba politicien ngo ba na ba coiffeur ba na ba docteur ba na ba nani pourquoi ba mo ba kanga ka biso so ba kanga ba pourquoi po so ki ba tuni question bon po ba tuna ka si we ranson ta wanda ke calmer ba shegi pourquoi ba ndot na te ba docteur ba ke calmer ba shegi
fallait batinda ba coiffeur ba calmer ba coiffeur ba politicien ba calmer ba chege. Pourquoi banda tinda we ranson? Parce que na puissance à koloba pe ba yoka. Kasi puissance on va utiliser un peu pour changer pour renverser même ram. Bino bolisi te songo ezara bongo mbula na mbula. Tala omoni nde to vandi lelo na ba poto awa. Tozo sepela to tambola na kimia. Yaya pour ba kufa. Omoni ba Martin Luther. Ceux qui ba bunda kate. Pour ba esclave wana sila na ba state. Mais les lois tangana to ti Congo to ti wapi to ye en États-Unis. Donc tu bando tambola wote. Oh ya na aéroport bakanyo bakocho kuna ke sa bilan. Po ba moni mutu mundo zo esclave. Mais ezana batu mo ba bunda po ba ko tambola à l'aise boy. Comprendre? Mais ce qu'on a Congo ce ko batu bazo zo conscience wana te que il faut pe ba bunda pour lobby batu ba ya. Baza na repos. Bon batu nyo so balande mission yo partout à Rolandango. Alingi bino mingi to continuer suna. La nimi mwasi ya mukishi. Famille Malembe, famille Kikuba.